Bonjour, na pesi bino nyonso mbote, na kombo na Yesu Christ Masia, na kei kopesa babone na ngai nyonso, na balandi nyonso ya Malamu TV, ba nyonso bazali ko partaje, bazali ko eme, ba ekrive nyonso, tika ete nzambe na lola abaksela bino ebele esika bozali, moto nyonso sala kalikambo ya Malamu, nzambe atika kayete, nzambe vraiment amo na bino, yambo ya kobanda, ava ya kobanda, Malamu TV azaka toujours na bomeseno, ya kobonde la liboso, toko yeba liboso ko tombo la ye, ebongo toko banda ba emission na biso, Père de gloire papa na pesi yo merci, paske yo zali nzambe mwenge bene yondo batela kinga ipo batela kibana na yo nzambe na mawa, nkolo na telemi liboso ya bana na yo na makasi na ngai te, mena mwenge bene na yo, tika ete yo zwa plasi ngai na zona kita nzambe, tika ete yo lobanga ina lobate nzambe Saint-Esprit kende ko touche motema ya mwana na yo moko Saint-Esprit kende ko lokalize mwana na yo moko oyo azali na distraction oyo azoye bate ke l'air est grave papa na beleli yo po yonde ko lobato pote ngai na kokiko ganga na kokiko loba soki yo touche motema te eloko moke ko sala mezalite yango na beleli yo o assister biso asirien na tango oyo nzambe na mawa tika ete nkolo ozala na biso papa to bani ko kene ko telemela nyonso ezali ya yo te o ebundisa kabana na yo papa arme nyonso ba ko utiliser seigneur papa to zolo ko be la puissance na yo e kene ko paralyser yango na kombo na Yesu Christ masia makila na yo e régner makila na yo batte la biso e batte la péché ne o jour et nuit seconde par seconde minute par minute na kombo na Yesu Christ masia parce que yo zanzambe zwa lokumu zwa kembo poto bungi na masan joli nous supplions par au nom puissant de Jésus Christ Nazareth amen. Mais bien aimé, l'air est grave sans zambéza vraiment mon boulou ndenye ka na lobaka. Yango wana vraiment ko bungisa makanisi na yo te zala toujours na kat na prière, zala toujours na kat na ko bondela parce que mikole komi penza pasi sa ko bondela ezali mobulu fo zakana ba prévention na kat na nzoto prévention ezali nde prière to koti janvier mais bien aimé 2021 2020 quelque na pasi makasi mingi 2021 pe bitumba monguna alalite yo pe kolala te tellement na prière banda okende ko localiser nyonso oba bongisi na nzela na biso ko kende ko nile ko renverser na kombo na Yesu Kristo Masia vraiment nde yango tokolonga bo s'abonner massivement na notre chaîne Malamu TV kuna ne penza bobanda vraiment ko wanda ko zwa ba information na ta réel ceux qui ont nos abonnés té au s'abonner première fois mes bien-aimés deuxième fois au crocher na croche na yoana et puis pona ozwaka ba notification na biso nyon sotangu tozo kotisa salaka makamu ya malamu nzambe pe akoyeba ko kanisela yo vraiment na ba petite chose kaka nde nzambe ayebaka kutala mitema na biso nde nzambe ayebaka biso na makambo kaka ya mikie partageaka masolo ya malamu vraiment ekosepelisa edifiaka batu na biloko ya malamu me na biloko ezangi tina te yango wana tina ya Malamu TV yonde kokomona ngai mbala liboso na YouTube nazali wana na za Malamu TV nazali wana kaka pona kolendisa nazali wana kaka pona longola moto moko azana distraction moto moko o yazo comprendre na note ke l'air est grave et sengeto telema na mabonde le sengeto tembla na nzambe yango wana kaka tina ya Malamu TV soko zana lisolo na yo zana témoignage na yo eloko elekela kyo expérience yo zwaki benga Malamu TV tokoyeba ko pak toko partager ngo na bandeko na biso oye komelio na nzela epna ekomela pe baninga te na nzela na yo baninga pe bakoyeba kozwa mayele yango wana vraiment ko hésiter te benga ngai tokoyeba kosolola pe tokoyeba kobongisa lolenge tokosala yango tozali na vix na biso confort Vixi oye zali makasi mingi, Vixi oye zo sunga, nandenge ya kosaka na teme bien aimé, vraiment, ko ezite te vraiment pona, ko somba ba Vixi oye ko pesa ba commande na yo, pe pa quelque soit douleur an wa ndenge nini, tan kaka o tie Vixi oye vraiment, Vixi oye zo sunga, même atana te, ozuka gouti moko o tie na mamulunge wana mungongo, omona kaka, saye ekeyi, tozali na artermesha na biso, et loko te o ezo leka ezo sunga makasi vraiment mes bien-aimés bay ba sombi baza de cité benga benga tozali wana pona yango pe tozali na bolobo na biso
Bolobo, mes bien-aimés, bolobo, bolobo, ezali awa, bolobo, ezo sunga makasi vraiment. Benga, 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 bolobo, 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 ezo sunga etala te vraiment, kozanga ngona ndaku te, ezo longola minu, tension, diabète, hypertension, nyonso, ezo kitsabato, nzoto makasi, okolia bien, okolala pe pongi bien, kati na opendo komona bien, ebi, ebongo ba papa pe, ba kote kuna mwa mo boulou vraiment ezo sunga ezo ranger mbala moko benga bengai ba benga kakakai ba meka kakakai uya yibi nyoso na mokili azali teo ba benga ka me bien aimé vraiment ya solo vraiment tozali lisusu na l'huile na biso ya beurre au karité l'huile oyo vraiment ezo kosunga makasi eza vraiment correction soki otali kaka te ya malamu TV ya osambe zate benga benga tozela yo e tozali na ba fantaisie fantaisie na lati ezali me bien aimé balata kaka mama esengeli yo ngala mama esengeli yo bonga esala ka ba bien benga benga ekosala bien tozana ba bracelet midel na midel Brasilio pena lati ezali tozana ensemble oyo tozana eloka litoyi midel lebele en tout cas midel lebele mame ezaka ka yo ndengo ko misala na nzoto na yo nazana midel lebele Voilà. Et à la fin, tout ça na baki, ba baki au pezali. Nyonso biloko na lekisi soki o sepeli nango, bolobo atermesia l'huile ba fantaisie et na vixe. Obengi ngai na 06 60 32 94 64. Obengi ngai na 06 60 32 94 64 à la fin. Soki osepeli biloko wana obengi ngai naza international ekendaka partout otinelinga kaka adresse na yo ekokomela yo me bien aimé lisolo na biso ya lelo me bien aimé ezali kaka ndeko mama mwana papa telema na prière car l'air est grave monguna zo sakana te monguna zo achever na tous les domaines la vie mais soki ozaka kana mabondeli oyebi ko bondela ndeko na ngai okolonga na zo kosa yo te ezali na ndeko mama abengi ngai ndeko na mama abengi ngai azali awa na mboka na France mais likambuli solo na ye eleki na Kinshasa mama asali kaka 2 ans awa na France lolenga yaki yango linga pesa experience na ye na makambo elekela ki ye abengi malamu TV pesa pe experience na ngai ekosunga ba mama ebele ndeko mama azali azana mobali donc ba boti bana 7 na mobali na ye 5 garçons 2 filles Bongo sima, bazalaki kovanda bien na mboka Congo na libala na bango, me mobala balaki ete mobimba, mobala balaki ye ndambu ofete, donc mobala pesaki mukanda, ndenge biso ba Congo tolo baka salaki kidimbu, na ba français ba lobi présentation, donc asalaki présentation, après kidimbu, ne sima, bako tinda, ba pesi listre ya biloko, ya libala po basala koutimie. Menam papa zo tika ka liste biloko po basala koutimie, asala ki koutimie te, bavanda ki na mwasi, babota ki bana sete, bavanda ki penza, mama zaidi ko teka na zandu, bazaidi ko debouye bien, papa bazaidi ko sala. Bongo si ma yako bota tango baboti bana wazokola, bayaki ko yoka na ke, ba longwa Kinshasa, baya poto ndenge batu nyonso bazo luka vi. Bongo na sima bakangisa ki nzele mwana kike papa ayaki papa tangwa ye papa ye en France papa tanga komi tout va bien ezala ki bien papa pa bwaki tout va bien ezala ki bien azoti la pe bana biloko tout ça ka ndenge zalaka sima mikolo mate ko bongwa na mi bien aimé yango tango nyonso me bien aimé zala sinjili kolala te na prière telema kanga porte ndaku na yo kanga bana na yo mobali na yo kaka na losambo me bien-aimé sa losambo soko tiki diba monguna kokota monguna yokela kana ye mutu mawa te mawa ezali ya monguna te mawa nde ezali ya nzambe nde papa ayi kokutana na mwasi papa tanga ayi kokutana na mwasi awa na France
Papota akute na mwasi, papo akwei coup de foudre na mwasi wana. Soki pasala ki mwasi mon papa o nini to yebi pété. Papa a tourné match. Papa a lingi sou mama na ki chasa te na bana 7 mes bien-aimés. Botala makambu mama sokoza na nzambe te za pasi. Ndeko mama comprendre te. Ndeko mama zoze la voyage po ya na bana basali be fort po papa ya siko papa ya po banda ko bengisa bango balanda papa ya wa papa a changé idée papa bali mwasi mususu papa bali mwasi na église ezala ki somo ezala ki pasi na mawa me mama oyo a perda ke ligate mama oyo a mwasi a makasi a j'aime cette mama mama o aza mama makasi azali mama o ya telema na kat na prière mama o ya lobi non seigneur ba ko yiba o ya ngaiti loba ezala libala na ngati me soki eza ya ngai na boti bana 7 na bandi na mobali oye lenge to sali poto makambu to so sala mobali ya nga na tikala mobali akiko bala mwasi mususu papa na beli justice na yo papa na beli justice na yo mama oyo atie bana prière na monoko me bien aimé ndaku na ofeza la ka bataille ya prière lakisa bana nzambe okoyeba kolonga na tango likambo bana bakoti papa mona biso papa mona biso papa tiki biso papa tambola na biso papa tambola na biso papa mona biso mama justice nzambe mama teli bumuna se oh père localiser mobali nanga esika zo tambola na musala na boîte de nuit na mbete sikalali eh hey, yaya tele manzambe nangai katali kambu emiliation onzambe na kolata te na tikala na bana seti mwasi mususu amoneli pasi te oh yaya yaka mebeneme oyoki mwasi elombe wane zo taka mobali aboyi mobali akeko bala mobali akiko kosa mwasi wana ke na bala mwasi wana te yonde na kobala bande ko mama boke ba fait attention mobali ozo mona ke aza deja na mwasi asi aboti bana babala ye na noté kokota esika wana te me bien aimé bande ko nangai ba mama bo faire très attention eza esika musu ba kota kate tala mama oyo ndenge balobaka donc bazaki na fornication parce que ndenge makambo sila kite donc tokolobake fornication libala na nzamba ye biango te me boyo ka suite na likambo yo ndenge nzambe abaloli makambo mama oyo a continuer mwaso ya France alobi babala ete nga na zimu bali na ngai tokutani tobalani babali eti na église babali mwana mwasi wana libala ebandi Mama ngandi atikala na kishasa mama kaka bengaka mama kaka lelaka mama na bana na ye balelaka ye mama mobali penza abosali penza mama même atana bana mbongo atinda kalisusu te eloko moko te kaka mwaso akomi ko gere yo ebika mwaso akomi ko gere mwaso kangi makamu nyonso ah kuna pe mama na zo kobondela Nzambe justice na yo. Bana pe, nzambe mona mama papa, nzambe mona papa, nzambe mona papa, papa tiki biso, nzambe mona papa, bana bako lela, bana ba leli, mama leli, ah, nzambe ajiste me bien aimé, Dieu ajiste mama, soko zana likambo yo, mobala kimi yo, kokende gauche droite te, ngumba mabolongo, Tiali bolongo mabumu na se yo kolonga mwana mwasi yo babalaki ah babali mwana mwasi yo mwana mwasi anda ku mwana mwasi zwa kazemi te azuizemi mama oyo mama zwa kazemi te azuizemi mama abota kate akeiko bota mama keko bota liboso mwana ss hey, ebandie yo kalokito mama jisisa nzambe zali mwana liboso bota mi ss mama zwa kasusu zemi te continue hey, zemi susa mi bale parce que azo pupula ko mama azo tindika penza de façon que pouye pas rapiter parce que moi ça li bosanza na bana 7 donc yebe fa tindika a koma na bana ta 4 concurrence yo ko sala concurrence likamba concurrence simba ka te mais bien aimé eloko ya muninga bazwaka yango te lukaka base na likamu nonu sezala ya nzambe ezala ya malamu ko lukaka base te funa so yibe loka muninga o devier et yela kakaka na ba conséquences ya na ndenga osakana te mama akebota mwana mibale
Mon ami balé le sousou, SS. Yeah! Et hindi. Ba docteur balobi ke non, faut boka bwana. Parce que bon, dobo takaka bana, malade. Mais ba sali examen moko ba bengaka awa, électrophorèse. Examen la ba bengaka électrophorèse, on a pou bata la, contrôle ya sang. Mais, ba gomi balé, zan ango normal, ba koki la moko bota bana normal. Mais na ba gomi balé kaeza, et simbite. Parce que, maman na kishasa, azo tindika, alobi seigneur, nzambe, na beleli justice na yo. Oyo batika li baza bana te. Yake bota bana misusu, seigneur, que ta justice soit faite. Maman beleli justice, maman beleli justice. Papa ona bana ba SS. Chaque mois bana basila kamakila. Chaque mois bana malade. Bana ba pika ka ba crise. Opesi mbwa aboyi e indite. Yo boti te pe bana mi ba deja ba SS. Bana ya malonga te. Eloka nga mutema ete na tika na ka kobota. Mama ali ko tika te ko azowela mbala luli mbala batu mingi. Zema misatu susu SS bana misatu SS. Ah ah, épaissi mon boulot. Même na famille à mobile balbi non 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 non. Mais vieux ozo comprendre, ozo moi teke makamo moi sinon ozo lela. Ezo simba te tika ozo oya ko kufa. Vie tika oya ko kufa et comme il va ko benda na titi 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 titi. Mama oyo na butu alala. Amona muta e ko yebisa ye. Yo na oboti bana mi satu SS. Na pesio punition ozo bana mi satu SS. Olingi koyo katozo continue kaka soko continue cette fois-ci tangozo ki soko zuize mi touro tangozo ke de ko bota okufa tikali bala oyo eh mwana mwasi oyo abanga na bala nde bazo pikile ba crise mwana mwasi oyo abanga mwana mwasi oyo amoni mwaete mwana mwasi oyo alacha mwana mwasi oyo atiki mobali ba bala ki en église na voa les sopani na muna makolo metala ba dega ah libuka muninga batute la ngo pondute liboka muninga balela ngo kwanga te mama ebaka oluka libala na yo moko fondation tonga na kat landa kuna yo moko na brick mais soko tongi fondation na mabele mon pepe soki yeye eko memango eko kende lokola mama oyo mama wana na kishasa mama wana yikimpiko mama wana yikimpiko mama wana koti mama wana lokalize nini basali mobali na ye nini basali balongoli mobali na ngama yele bayibinga mobali bayibinge loka motuya zambe na mawa na kotika la na bana te papa fosa la solution solution fwe monana mama oya kota mama oya lalate je ne prière jeune et prière, jeune et prière. Et simbite awa. Awa et simbite. Libala et salinini. Libala et koufi. Mama oyo. Libala et koufi. Parce que, bana misatu. Ba SS malade na maladi. Ba nango ko pike pike maladi. Ko kwe ba crise na nenga osakanate. Et simba kite mama. Abandonne menace leki. Na butu ba yoko menace. Ba bike soko tiki libala ote. Yoko salanini. Yoko koufa. Mais bien aimé, libala oye koufi, mwana mwasi oyo, akei, mobala tikali, mobala zongsi bolingo, na mwasi na ye, ayebi ko benga mama bana, ayebi ko senga mama bana pardon, mama limbi sangai, na yebi eloke sala kite, limbi sangai mama, limbi sa, mama oyo pe, azo kontine kaka prière, mama alobi, tamu nan na komi kuna na fransi te, se di nan na longi te, ifonga pena koma kuna na fransi, il faut bana nanga pe ba koma kuna na France mama oyo kaka prière nandimi pardon ayo tondimi pardon ayo mais biso photo sala nini photo ya kaka ndeko papa bandi ba démarche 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 ndeko papa arrivé ko bengisa mwasi na ye na bana 5 mais bana mi balé o basi ba mikolela ki bana mi balé batikali makoya ko landa sima mama aye mes bien-aimés mama akoti na France o ezo sala 2 ans bitumba o ebundili mama o maman sali na bitumba o atika na chasa pendant 10 ans abundi na ndenge ya kosakana te mama alobi akotika te mes bien-aimés
ba yibi onini ndeko nanga sokozola na témoignage oyo ezala ba ndeko ebele ezala ba mama ebele na tango oyo nazole ba toma te pesa témoignage oyo ba mama bazo souffrir miteme pasuki tansue koti azoe bani na salate mobala tiki yo ake bala na kishasa mobala liko tala yote mobala liko mona yote mobala ko motema moto moto akovana na ndaku te azo sepela te azaka likolo likolo mama basali mobali na onini tala mama oyo 10 ans ba bwakaye atikala ba bali mwasi mususu ba bali en église ba boti bana misato men zamba pinir bango ba boti bana ba ss nzamba koti likam mama localisé mobali nona na kangiye nana yibie loka motuya nanya yibie loka motuya kolala te mama tele mana mabondeli banda kokende kolanda nzungu nyoso bakangi mobali nayo esika nyoso batie mobali nayo meme na se ya makolo meme na kat na likasa meme na fulu meme na toilette meme na se na mai meme na cimetière même na zamba oh Dieu capable mama Dieu capable yo telema kaka na mabondeli localiser nzambe tuna nzambe Seigneur que ta justice soit faite lokola mama oyo mama oyo akota ki bonganga te mama akenda ki place te mais mama aluka ki nganga oyo leki banganga banganga car la Bible déclare femme sage bâtit sa maison mais bien aimée femme sage bâtit sa maison moi si ya mayele akanga kanda kuna ye mais ya zoba a renversaka tala mama oyo moi si ya mayele moi si ya bwanya a telemi a yikimpiko alobi Seigneur non bako yiba oya ngai te bako yiba oya ngai te tata bana na ngai na botine bana sete ce n'est pas donné natikala bakende ko bala mususu a bénéficier a to ko tala libala ane sika ko vanda mama oya longi me bien aimé mama oya longi ndeko nanga ko lembatie lelo za na pasi lelo zo lela tansue kiti ozoye bato sala nini mobala kendeki kishasa ba changer makanisi mobali na kati ya mbisika oyo ba memie spina ina bene ba memie na ba marabu ba memie soki wapi me Tu y a un Dieu, maman, ko lembate, ba tio motema moto moto, okomi prête, po bengana mobali nandaku, non, ko bengana te, wane zaliba mvutema, yaba sirene yalibanda, ba zo tia yo motema moto moto, po bengana ye, po bango ba zwaye, me yikan piko, soko yo ki témoignage jo me bene, me yikan piko maman, yikan piko, ko sede te, telema, lokalize ba ntivaler oyo, afin que to finir bango. Kola la pongite, mama oa yebi kolonga, mama oa yena bana 5, mama oa za awa na poto, mama oa sosa la 2 ans, mama oa bengi malamu TV na landaka yo mama, pesa témoignage oyo, eko sunga, ba mama ebele, eko sunga, ba ndeko ebele, ndeko nanga Pierre se ni force, Pierre eza arme, soko zana nzambe, oza molongi, ba kene na gauche droite, yo telema, me yeba kaka kobondi la, ezo tala kaka yo, bima na fitili, bima na banalité bima na biloke zangitina metia makanisi na yo epai na nzambe zala connecté na nzambe yo komona nzamba kosalela yo nzamba kata kalika mama oyo balobaka ke o fornication nzamba yebi yango mama ndenge ovandi na mobali nona na bali yote nzamba yebi libala na bino po bana wana nzambe mtapesa ki mama oyo bana oyo mama oyo babala ki yete bazoti ka kaka mukanda ne papa singa ka mukanda asala ki présentation kaka fiançailles, présentation. Donc c'est-à-dire, nous avons parlé parce qu'à Yébi Libala on a été, mais nous avons Yébi Libala. Nous avons bondé la kiyé, a bondé lié, a pessi maman opinition. Et c'est si qu'on a yoté. Et ça m'a balé belé. Bon précipité car qu'on compte la mabala on a mba on a baki si mais a place na yoté. Et ça place na yoté. Maman Yébi car qu'on luka. Maman Yébi car qu'on bondé la. Mobile n'oba mes mailles wapi. Mobali na akenda wapi? Mwali mobali akenda yo, otikala yo moko na ndaku, oyebaka te, eloko nini yo sala, mobali akenda kakabwe. Mama basala o baje, ezala baje dire, mobali ba okangaye misu, balongoni ye mayela, yebe bisusu te, yo poza na makasi, landa kende ko sandisa ye, melisa ye makila na yesu kisu, bongo la dossier, tia trouble ya kote na bango, kota trouble na kote na bango, me yo ko swana te, zala silence. Nikiti sa,
lokola mama oyo alongi parce que mikitisaki mama me maki fardo na ye azo ki conscience na likam na ye alobi non seigneur ce n'est pas possible na bana na ye bakota likamboyo ndeko na ngai mama soko koyoka témoignage elomba telemi na porte azo luka yo zala na kimia ndima humiliation melela lelo longite lobio kolonga mama oyo après 10 ans aye biko longa bazongi si mobali na ye ata bakangi mobali na ona ntaba ata bazo kulu mona eka lokola soki ki zengi moko boye men zambe Dieu est capable. Ako localiser mobali na yo. Nzungu nyoso sika batia ye. Ako bima. Ezo talaka disposition. Disponite ya motema na yo. Mama il faut bako sambela ndenge na lobaka tango nyoso. Mama il faut bako sambela, faut bako cibler likamu na yo. C'est là où yo ko sala nini, yo ko longa me bien-aimé na zo ko sabino te mama, ki chasse za na makambu. Etali sous place ité. Mama oyo, babote liye mobali awa na France. Me ya zaki na kishasa. Osomo na makama onde za vice versa. Mobala ye awa na France ayeko bala. Awa pe na France mibali bazo longa bakiki chasa bakeko bala. Donc za vice versa. Mais bien aimé, il faut couper des liens. Tellement na mabonde li. Zinga mobali na makila na Yesu Kristo. Zinga bala na makila na Yesu Kristo. Déclara ka place nous mobali na zo kende ko lia. Place nous mobali na zo kende ko kota. Makila na Yesu Kristo. Ezala na kati ezala ceinture. Nyoso bakole sa ye atabati lo kasa na lo lemo. Na misu, na mabele, na nzoto, na suki, parfait, partout. Eza la nu le sens de fait. E mo bali na yo mona ka mwasi mousousu ta mona ka yo. Mama yza la bala likolo. Mo bali na yo ka biloka mo mwasi mousousu goute kaka biloko o yo ko lamba. Ate zangi mungwa, ya yo kango kaka bien. Chaka makila na Yesu Kristo partout na ba telephone na ye na bilamba na ba sapatu na ba chaussette na douche esika sokolaka na restaurant place sa kendaka et place ba camarade chaka makila na Yesu e banda kenda ko neutraliser ka deja ba plan yoso ya monguna ko lala te bien aimé parce que ngwasi mwa école na kilo ya ko sakana te basi e belé bazo sala kisi na ndenga ko sakana te bien aimé ki se polaka. Ne konanga soza habitude ya osala kisi, ozo l'exalère, puis ozo l'exatango, puis ozo luka kufa, po kisi e polaka. Eza na batu basa ila bango kisi, meza na batu basa ila bango kisi te. Na lobaka tango nyoso sakana na premier bureau, parce que premier bureau yebina non zambete. Me mukolo premier bureau kozwa conscience na likam na ye, mukolo premier bureau ko yeba ke na lala ki pongi, mamo ko benga na mobali wana yomoko. Oko benga na ye yomoko mtoko tinda yote. Oko confusion moke ko kote la bino muta oko yeba ta mtuna makolote lelo mama oyo alongi mama oyo asimbi bendele mobali na ya lingiye makasi mobali na lingi kuta ningana te bako tambola nzela moko mobali ko mema poussette mobali ko mema chariot mobali ko esa mbela ye ba course mama oyo azarene voilà bénéfice ya prière mama o papa o azo lela akomi e komi ko sala ye pasi le msu peut-être moi mama oyo akoti ko zongi sala ye retour oh mama o azo kuna te mama o azo ya nzambe akoti ko zongi sala akoko sala vengeance te po nzambe na ya bundeli ye vengeance sala ka biso te mais bien aimé tika nzambe a bundela yo tika nzambe a opéré tika nzambe a salela yo makambo nyonso ndeko na ngaso ko ki témoignage oyo ye ba kobomba mobali na yo soki mobali na yo akenda ko sala black déclencher ma prière banda kolela landa localiser ce qui va celle qui kisi yope mambodi sate banda ko polisa ngona makila na Yesu banda ko landa ngo sani balesia kiye esika batia ki oyo bakanga ki liboke bakanga ye na kat na mulangiye makile sala nini e pasola eza makamsuba blaga te mi bien aimé. Eza makamsuba blaga kate ndeko na ngai sekilika ko telema yikampiko na prière telema yikampiko okolonga basi bakomi na baje ya dadada basi bakomi ko tinila bato ba mvutema okovanda kana ndako boye oyebi eloko na mokite guerre e bimi na katanda tout be bimi na katanda boyebi sans te boyebi mutute kasi batina ba flèche te batina ka esprit de trouble batina kespi boyo kanate papa mama batina kespi a trouble yo pezongi cela bangango flèche sur bazo tindela yo yo pezongi ça retour n'expéditaire kolala te ningisa bango matela wana balala ka mama
mama yo ntuba yiba mobali no akenda mama tinda moto na ndenga kosakana te matela wana balala ka balala te tinda moto tinda banzube ningisa mbeto wana balala te tinda bintiku wana mbeto wana balala te mobali azanga kimia na ndaku wana me yo silence na moyo bimi o sali maquillage kitoko o lati bien ozana kimia me na chambre na butu oko nguluma oko nguluma oko localiser. C'est là où yo kozwa victoire sans ambe yango mweni makamono so ezo salaboué ndeko mama oyo alongi ndeko mama oyo azui victoire voilà alongi parce que azana nzambe naye aza sûr yango na tozo bela ta munyonso telema na kat na mabondeli na kat na mabondeli nde yosika yo kolonga na kat na mabondeli sika yo kozwa victoire kaka na bible ko bima na bible teme bien aimé ko bima na bible tende konangai c'est là où yo kozwa victoire oyo kaka balapa o lapa na mibali ya bato eza mibali msusu ba basi msusu ba meka bango te eza na ba femme de fait lokola mama oyo aza mama ya fait aza mwasi ya mabondeli ayika mpiko bana na ye na kati na mabondeli ba yiki mpiko ba arrache corps na mespi ya papa na bango ba bendi yango ya guerre ko mebele meza guerre eza guerre lelo mama osi kwa suki wa azui perte oboti bana misatu bana maladi bana ba SS, au moins une malédiction. Malédiction sans cause, il y a pas les faits. Mais avec les causes, il y a les faits. Maman ou atikali. Si ko témoignage ni la bande opesa. Ah no pesa kasi ko batu. Bande ko bolinga mi bali abatu te. Tala nga linga mo bali abatu. Tala sika nga na kuti na boti bana, mala mama maladi SS au sambwe. Et te ya bino. Et te ya yo na nozana ka lelo ti lelo linga ka ko tiang la ko la nzala na mi bali abatu. Et te yo le lom to saka mis na o pai pai na mibala batu luka ya yo. Mibali baza ebele. Yo mto kwe bande ni yo ko sala na mobali na yo. E ni ko lo bate ke mobali mama soka vay na ndaku, nan basisi makambute, yo fwe ko precipite, o ya ko boto la mobali mouninga po na babali ete. E sika mouninga sa boti? Non. Biso to zayiko ko la mama boti nga zayiko lo bila. Biso eh? Mama na bana na ngay, e sika mouninga sa koti. Et à sa boti ko tiali koloté parce que kozala o merde c'est vrai ça solo yo katolia ba kolo munoka mukole lobimba ka solo melo ba makoma malamu comment c'est possible ça c'est quelle loi e bimina mukili oyo tozo mona mobala ko yako kosa yo o mosi nanga na bala nanga ina noté mais basi ba boti bana wana le ba ko sala yo guerre bana wana le ba ko tema bana wana le ba ko lela pou na papa na bango lelo bana oyo ba leli pou na papa na bango bana o ba tourner ba lobi seigneur que ta justice soit faite biso to za bana te papa tiki biso papa biso papa lingi biso to melagite bana ba sekisiga bana ba bi papa na bango lingi biso to melagite biso ti o ka kana moyi ye ki ne bota bana msusu kuna nzambe katela biso likambu nzambe katela biso likambu nzamba kati likambu mwana mwasho ya boyi mama nzamba akota likambu na yo likambu ezo tungisa ona butu na lelo yo fongola ka motema na opai na nzambe tia elike na opai na nzambe nzambe akokota likambu na yo nzambe akokata likambu na yo parce que Dieu est juste mais bien aimé nazo kosa binote sala likambu no seza na fondation ya malamu linga nzambe aza na centre ya libala na yo tangu likambe ko ya nzamba ebindeni ya kobundela yo ko linga kate osala kalikamu na ndenga mobulu parce que koyeba ko kosakana na mwasi ya bonde la kate ko sakana mwasi ya mabondeli te ko sakana na mari te mari aza mwasi ya mabondeli maya misu tanga ezo kita eza bomba retardé mes bien-aimés mama o lelo alongi mama o lela avani na ngwende yende liboso mena na voiture yende liboso mena na jeep ah c'est comme ça c'est ça la vie nzambe akata kalikamu tika mibali ya bato luka ya yo bondela nzamba kusala nini akopesa yo eza makamu ya kala ya kolinga mibali ya bato yeso ya kokutana mibali ya bato mama okende wapi okeli felo luka ya yo ekozala malamu mingi vraiment lisoto yaki na ngoya ngoyo tika ete nzambe na mlola apambola bino vraiment bokangama na prière yikampiko na prière
Telema na mabondeli, nzamba kotika yote, nzamba zali na yo, nzamba kobate la yo, nzamba kotala yo, na kombo na Yesu Kristo Masiya. Bima na bakamaradi bazangitina, luka baninga oba yepsambe laka, luke sika basambe laka, zwa bansenma, yeba penda likamu na yo, ete likamu e kwe ilingai, na kozwa posedir nini ya kukende kotame. Posedir mousu ezalite, ezalika kapuyer, kukende komuna ngangate, ngangaza eloko pamba, men zamba zali likona likolo, luka kwa leki likona likolo, Nesika yo okolonga libala toujours esima na aka na nzambe soko venti libala na na nzambe ki plage ki neige nzamba ko bundela yo kaka tala mama o 10 ans atikala na Kinshasa mais ayiki mpiko na mabonde li mobali na ye abengisie na bana 5 o mi bale batikali parce que bakoli bazana ba bango na vie na bango bazaba ona station na bango balingi na bango ya potote bako ya poto so mukomote ma bango esepeli mais ba homme susu wana esengela ki baya baye bazana papa na bango baza l'aise mais si kota la sirène sirène atikali hein na bidongoni na ye na ba maladie hein atikali na pasi hein mboko yo moko sabana et sa papa et sa pasi hein na bana ngwe ba malade ba crise o soka kwei crise o msoa kwei crise ki makana ba teno ki makana na Robert Debré ki makana na trousseau et sa pasi mes bien-aimés yeba ko sala choix déjà bien avant et sika ils a déjà muninga ko tia mutute parce que o yebite et sika muninga lalaka Oyebi kuse ya muninga te. Seka muninga na kuse na yo yebi te. O muninga sola kana nzambe na chambre na yo yo yebi te. Mebele me. Keba. Basak balaksa mwana nzambe musapite. Mutupso zo mwone azo repondre te. Azo lobate. Ozo finga. Tout ça. Azo repondre te. Mena kata chambre. Afunda kwa una trona nzambe. Akanga o deja foto. Foto na yiza kade ana chambre na ye. Wana matango na mir. Wana matango na trona. Hey, mama keba. Ndeko nanga keba, keba na bata kotumbula, talaka batu ya kotumbula, bana nzambe batusha kabangote, bana nzambe batusha kabangote, parce que maître na bango, ayaka pe ayanolaka, il est juste comme fidèle, na mwana nanu nzambe, oya zana bolingo lokola nzambe te, na mwana nanu tatate na kati na mokili, oya se, azana bolingo lokola ye, azape nana bolingo, luka ye na solo, me bien aimé, ko ulala pongite, Telema, luka nzambe, luka ye na lolenge nyonso, salabo la mwesiko zali, tambo la malamu, boya mabe, sela utokozwa, victoire. Tika nzambe, apambo la bino, bo sabone masivma, na notre chaîne Malamu TV, wanande vima bondo kutanaka, toujou na ba masolo ya malamu, vrema, so kiye soyete, to kozonga lisusu, merci beaucoup, au revoir.